déplacement. Totongoli maboko likolo, putika nzambe aleka na koprotéger. Alléluia. Nzamba lola loboko lweza mokuse pour la kobikisa. Matoi no ekangami te pour la koyoka. Papa totiki mwana na yo atelemaki mosali mpona kotangela yo liloba. Me bitupe ye liboso na ye. Papa telema mpona kobundela ye. Protege ye nzamba lola. Oya molimo mosantu epesa ye mayela kotima masumu. Makila na yo esekirize ye na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tobandi na kombo na Yesu Kristo. Tubeteli Yesu maboko makasi. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, mon Kristo oyo ndimeli Yesu Kristo soki na kati ya bomoi na yo olekisaka ata 5 minutes te kokanisa likambo oyo ke apres vi oyo vi mosusu ezali. Soki okanisaka te ke toyaki na mokili tozali bapaya jour tokopase yeba toza na mosika na Nzambe. Mokristo esengeli kovanda ata ozolia ozomela ovandi obandi kotala lelo naza na se na mokili oyo epele nazalaki na bango baza lisusu te esi bakufi. Ngai mpe un jour nakokufa. Mais problème ya mokristo eza kobanga liwa te. Problème ya mokristo eza komitala lelo soki nakufi nakokende wapi. Wate ata soki Yesu asongi lelo te yeba ke liwa ezali. Moko te ayebi tango na ye, moko te ayebi ngonga na ye. Esengeli mokristo tozala toujours préparé kati na enlèvement. Puisque mokristo akufaka te, na Nzambe ndalongolaka ye. Alléluia. Soki muto zopanda na kati ya bomoi na yo olekisakata une année, olekisakata un mois, olekisakata une semaine, omiyebaka na yo te ke liwa ezali ozana mosika na Nzambe. Mokristo esika azali akoki kokomisa 5 minutes te. Ifo akanisa na makanisi na ye liwa ezali. Pourquoi faut kanisa? C'est parce que abongisaka tina ye tango nyonso. Alléluia. Pote atali we komeli yo ya kolala pongi, atali we komeli yo na condition nini, yo ozanga bokonzi na Nzambe yo kana ebisa yo eloko ya liboso oyo diable lokolaka na mitu ya bato oyo baza kati na masumu bayebaka na bango te kebiwa ezala. Ata amoni mutu babande kosala na ye mabe yeyo angali akufi elobelaka bango mpe eloko moko. C'est parce que
eloko ya liboso oyo diable alongolaka na motu ya motu makanisi ya koyeba liweza. Mais frère Kristo akoki kolekisa ini miniti te ayebi ke mokili oyo toyaki bapaya tokosala nini tokozonga toutaki esika moko oyo eza eternité na Nzambe tokozonga mpe na eternité na Nzambe. Yango frère mon Kristo tango akwesami na 12h juste 12h1 seconde il faut précéder la repentance aloba Nzambe limbisanga limbisa mpe moto oyo azosala ngai nasala nini nakwesama. C'est ça frère au Kristo. Frère au Kristo abikotisaka na masumu te. Soki akoti na masumu esengeli motema na ye ebanda koyoka mawa wana ezali molimo mosanto nde ezotungisa kati na yo motema no ekoma ya mawa po okende na repentance po molimo mosanto abandaka esika lisumu eza te. Amoyo likoka mwana na ye anteyo motema mawa po yosala repentance Nzambe limbisanga na koesame na lisumu boye misu nange moni matoi nange yoki makanisi nange kanisi motema nange bombi monoko nange lobi makolo nange tamboli maboko nange sali nini esimbi limbisanga limbisa mpe moto oyo asali mpona koesanga. Bien-aimé, masumu etambolaka yango moko te boye masumu etambolaka na nzela ya moto esengeli masumu ekota pa ya motu oyo po motu oyo mpe aya kokotisa masumu wana kati na yo. Alleluya. Lisumu ezalaka processus ato basala kikobo makanisa lisumu ezaka ntango asali kobo te lisumu ebanda na makanisi. Alleluya. Lisumu ebandaka na makanisi tangu yoza mobali obandi kokanisa nalinga mwasi oyo premier lisumu tombe nango. Alleluya. Otombe nango aparti ya makanisi tangu yoza mwasi peut-être oza na libala molobi na komingete na shina ekanga penda embongo otombe na lisumu na makanisi. Alleluya. Tangu yolobi makanisi na ngane eza boye nakoki mpe koyiba te eloko oyo otombe na masumu na nzela nini na makanisi. Tangu yolobi mutu azosaka na nga nakoki mpe kosala ye mabe otombe na lisumu nini ya makanisi. Alleluya. Alleluya. Yango Yesu atelemi alobi na Matthieu chapitre 6 verset 27 nani kati na bino mpona komitungisa na ye akoki kobakisa ata 1 seconde na kati ya bomoi na ye. Prope makanisi oyo oza nango eza première attaque ya lisumu. Makanisi ekokotisa yo lola te makanisi ekokomisa yo millionnaire te makanisi ekopesa yo voyage te makanisi ekopesa yo bana te makanisi ekolongola yo na bapasi te. Yango Yesu alobi linga Nzambe na yo na motema na yo na makanisi na yo. Alleluya. Te na nzoto na yo mobimba.
ebela bakristo bazobela pasi ezosila te. Nga nasala masumu te, nga nalinga basi te, nalinga mobali te, nga naamwasa libala. Me makanisi ya mobali wana kala na motema yo elongwa te. Alléluia. Tibelanga tamboko boete nazampiaka na openda ye kaka mbongo makanisi na yo eza wapi. Tango makanisi no eza na niveau wana eske ozobiyeba ke liwo ezali eza na bato bazotambola na nzela kaka boye bakute na liwa bakei liwe ekuti yo na makanisi ya mabe esika na yo ekozala wapi. Liwa ekuti yo na makanisi ya Mokristo olobi pena samedi alobi ifona kende kolia kwanga na kibuta. Na moja mbona TikTok base bafre kwanga na milanga ve ezotoka baposa de lokomoko ata Yesu azoki te liwape izali. Bien-aimé, atosaleli nzambe bolango nini? Ose repentir, otamboli na vie ya sanctification, otongeli nzambe ndako, mesoko koyisami na masumu, bolango na yo nyonso na miso na nzambe eke pamba. Kabwana na masumu, baya masumu, kima masumu, na sana mokili oyo masumu ezali, mena place akomikotisa na masumu. Yo banda kosala nini? Kokima masumu. Yango na Jacques Nzamba lobi atie mabe na malamu. Yomoko pona soto poni mabe koloba teke nzambe datindi yo na mabe. Memboto aponaka malamu loboko na nzambe esalaka nini eakompanyaka ye. Alléluia. Joseph akimaki masumu, souffrance ekomelaki ye apres kokima masumu. Nzamba yaki kosala nini? Kotombola ye. Bien-aimé, okoki kozala na bavi moko soko ndimeli kaka Yesu Kristu okomona keneti vi na yo ekiti. Non, ekiti te. Yesu aochange yo vi, aolongolo na vi ya mabe, aomemo na vi ya malamu. Après avoir komema yo na vi ya malamu, akosala nini? Akotombola yo. Moto akoyebisa yo diable atombolaka kosi. Tala bana ya bato bapapa na bango bazalaka na bavi ya bakisi. Tala bavi na bango lelo ndenge suka. Tala bana bapara na bango bazalaka na bondoki. Tala lelo bavi na bango ndenge suka. A cause ya motobo ya masumu ya motoboko na libota, ekoki kobebisa mpe libota mobimba. Bien-aimé yoka, tango ozosenga mawa na nzambe mpona yo, senga mpe mawa na nzambe mpona libota na yo. Ozana tina te baprofetize mpona yo. Na nzela na mabondeli Nzambe akomonisa yo basekele.
ebele ya bato bazoluka nzambe mpo baprofetize mpo na bango baloba makambo mpo na bango. Eske profesi ekokotisa yo bokonzi na nzambe? Nani ayebisi yo? Biso nyonso na se na mokili oyo toza na kursi moko oyo tozowelela, eza kaka bokonzi na nzambe. Tangu oyo eza tangu ya koenseigner bana na nzambe prosperité te. Tangu oyo eza tangu ya koenseigner bana na nzambe kozonga ya nani? Ya Yesu Kristo. Eza koenseigner bango repentance, bandima Yesu Kristo po bazwa bolimbisi ya masumu. Paka Yesu azoki lelo te, liwe ezali. Alléluia. Amen. Tote kosambela mama na biso moko azalaki maladi l'hôpital na mama na biso kote tosambeli nzambe alobi kati na nga esi na libere na pikisi ye. Alléluia. Na 3 jours azotelema. Alléluia. Ok, ezalaki parole prophétique. Na 3 jours nzambe azosala nini? Azorécupéré mama wana, azwi ngolu atatolaki na lolemo na ye. Yesu Kristo aza nzambe. Ayambaki Yesu Kristo na motema na ye, akonfesaki nzela na ye. Polele Yesu azelaki kaka tango asala nini? Ayamba ye kwete nzambe azoloba asepelaka na kufa ya moto na masumu pe yazingolu mekana bitali nalobi etumba etikali nde ya nga, etumba etikali nde ya mama kote. Biso betokele kosambela ye, ye nzambe afungoleli ye nzela. Biso oyo totikali kati na bitumba. Parfois kufa na nde eza na 12h, na 11h na kweisami, na 12h ekufeli kipaster nyonso nasalaki awa ekeye pamba. Na monde astral tango tozalaki kuna tokuta mpe bapaster oyo bakufa bakanga bango bashene wapi kuna po bakufaki na masumu. Lisumu nini ozobomba na bongo na yo? Lisumu nini ezokabola yo na nzambe? Même bana 12 ans lelo oyo bakufi bazali, même bana 20 ans lelo oyo bakufi bazali, même bana 30 ans lelo oyo bakufi bazali, même 40 ans bazali, même 50 ans bazali. Ngana yo tondeki bango na nini? Tondeki bango na nini bien bébé? Tu lelo yozobomba masumu na kati ya bomoi na yo, yozobimona te mokili oyo okotikala kotika moto ozakaka. Nani ayebisi yo? Nani ayebisi yo destine na yo eza kati na mokili oyo? Destine na nga na yo eza nango na mokili oyo te. Destine na nga na yo eza l'éternité na nzambe. Esika towutaki mpe esika tokosala nini? Tokozonga. David atelemi, mwana akondeli nzambe, mwana maladi alati basaki, alati potopoto, abaluki na mabele, asali bagene de prière. Ole mwana bika kate, mwana sali nini? Akufi.
basoda bakomo banga koyebisa David balobi susi azalaki nango so toyebisi ye kosani akufa me bamoni David atelemi alongoli basaki akei akati suki akia sukoli achange bilamba asengi oyelanga biloko ya kolia alie akoti eglise ake kosambela bakamoi balobi oyo mutu akomi na esengo David ayoki bango aseki alobi naza na esengo esika mwana akei nde esika nga mpe na kosala nini na kokende. Alleluya. Bien-aimé, bayekoli bayeka na Yesu na mokanda na Luc chapitre 10 verset 17 balobi Yesu toye esengo po milimo mabe ekomi kotosa biso na kombo na yo po mokolo wana basala badelivrance ya danger milimo mabe kima bamaladi babika bato bakufa basekwa bayele esengo nyonso balobi toye esengo milimo mabe ekomi kotosa biso na kombo na yo tobenga yango Yesu atali bango alobi yango te bozala na esengo. Oyebi ke soki okozala découragé oyebi no évangéliste na pondeli mutu moko kuna Nzambe asenini abiki nga nayebi soki yango te ozala nango na esengo. Oyebi kokomona nga jaloux na yo obia yalingaka bamiracle wana ye moko asala aza jaloux. Non! Yesu alobi na bango yango te bozala nango na esengo bozala na esengo kaka po bakombo na bino ekomami na bokonzi na Nzambe. Nazoyebisa moto moko ata lelo Nzambe apamboli yo ndenge oyawa ata lelo Nzambe alongoli maladi na yo ata lelo Nzambe atrete bakati difficile na yo kozala na esengo nango te zala na esengo po kombo na yo lelo ekomami na bokonzi na Nzambe. Alleluya. Alleluya. Ekamosaka nga moto aza na problème akimi na église moko bazwi bamai bakomi kosukola ye po esalela moto wana nunu. Lobiko ya se na mokili eza nango malamu okoki kopika na maladi na se ya mokili. Nzambe akokomisa ministre na se ya mokili ozangaki bana Nzambe apesi yo bana na se ya mokili ozangaki libala Nzambe apesi yo libala na se ya mokili ozangaki mosala ozwi komexe mati nyonso ekomi malamu me mokolo suka kombo na yo ezangi na bokonzi na Nzambe. Nyonso wana oyo monaki na mokili eke na ngoro pamba. Eloko malamu ezali kaka bokonzi na likolo. Namoni bamisusu baleki na bateve bazwi soki bapandili baobengango soki bapandili nini wana so bapandili angélique. Bible ezoloba na biso Nzambe nano alobaka mokolo moko te ke baangelu ye moto asala bango babenga Yesu Kristo mwana na ye. Na baoyo nyonso bandimeli Yesu Kristo toza lisu bawumbu ya Yesu te tokomi baninga na ye.
Nzambe akomisi biso banzambe. Mais yo mutu okoma koinvoke ba-ange eza na sansi te. Eloko oyo soki wana problème elakisi yo boye eske yo kana posa babanda kolakisa yo baproblème oyo baolakisa yo yango nde po so bokonzi na Nzambe. Bien-aimé, okoki kozala frère, okoki kozala sœur, okoki kozala mama papa, ngongesi ekoki kende kosakola kozonga na Yesu Kristo. Royaume ya Nzambe ekomi deja proche. Yebisa na bato babongola motema po ete bazanga bokonzi na Nzambe te. Yesu alobi nzete oyo ezangi mbuma bakokata yango bakotumba yango. Mbuma eza nini? Yo bateyaki yo otebelaki Yesu Kristo na tour na yo mpe ntango ekoki oteya mpe bato bandimela Yesu Kristo. Okoki kozala evangeliste otelemaka awa oteyaka kitoko soki na balabala nano soteya motu te yebaki oza nzete ezangi mbuma bakokata yango bakosala nini bakolwaka na motu. Yesu atikaki bapaster te, atikaki baarchibishop te, atikaki badokter te, akutaki baprofete balobelaki se prophétie te. Komokolo Yesu Kristo ayaki prophétie ezwaki pena arrête oyo aza Nzambe ya temps présent. Mate ya boyelalisa nango kaka soki ezalaki osomba lupango me bato bazopumbwe na bakiti. Ngongesi ekoki bien-aimé, toenseigner la bonne nouvelle na mokili mobimba bato babongola mitema bazwa kolimbisa masumu po ete koya na Yesu Kristo ekomi pembeni. Toyaka posa mate ya masapo te. Matthieu chapitre 6 verset 33. Matthieu chapitre 6 verset 33. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Alléluia. Yesu akoyi prospérité aboyi yango te. Pour prospérité eza matabisi oyo Nzambe opesa biso na saboki. Soki ozalaki maladi Yesu abikisi yo na maladi wana eza matabisi. Soki ozalaki na bitumba Yesu asilisi bitumba na yo eza matabisi. Alléluia. Eloko ya liboso eza bokonzi na Nzambe. Yesu alobi moluka liboso bokonzi na nga. Lole eza mpona baviola. Mbula pena makasi. Omoni mame vodi mbango si akomaki l'église. Auti wapi so na Kinshasa. Mbula pena makasi. Omoni mama kote wana l'église. Auti wapi auti yolo. Mbula makasi. Omoni pena mama moko ayaka dokanda bakiti. Lola eza mpona bakourage na bakouragesi. Lola ya mpona bafeneya te. Lola ekokoluka ngo na makasi.
Nzambe lobi oluka liboso bokonzi na ngai pe justice na nga. Justice ya Nzambe eza repentance kotango anatia sanctification kokima masumu kwete soko oza na masumu Yesu okota kati na yo te. Il faut se repentir. Quand Yesu akoti kati na yo apeso passeport oyo eza na visa ya kokota wapi lola. Bandeko na biso bamusulma barespectaka vie ya priere omona pena tuse baokipe ngongo te bango Nzambe liboso bakangi bamaison babolongo na se basengi epa nani epa Nzambe. Ntongo ava babanda mabolongo na se basengi epa nani epa Nzambe. 16 mabolongo na se baremercie nani Nzambe meyaka na bakretien mosusu aolamuka na pongi asambeli te aokende oteka asambeli te aokende classe ifo batinda asambela na makasi. Aokende musala aosambela te meme koya eglise awa aosambela te ye wana na mabaku babetisaki ye na mabaku ope abetisaki bato na makambo nyonso masumu asalaki kukulu ye wana na eglise. Non yango Nzambe opambola bamusulma mais problème na bango bazanga passeport oyo ekotisa bango bokonzi na Nzambe mpo bandima na bango Yesu Kristo te. Moto moko te akokoma na papa soki na Yesu Kristo te. Soko ndimi Yesu Kristo te non eza mpo na yo te okoki kokanye bokonzi nyonso ya mokili. Ntango ekoma na bokonzi ya likolo ezala lisolo ya Lazare na mozwi. Lazare na lola mozwi wapi na lifelo na mokili. Lazare na pasi mozwi na bini bisengo peleme bisengo ya mokili oyo eza kaka mpona ntango mokili. Ependa basali na Nzambe bazwanseye bato liloba na Nzambe mpona koluka bambongo basanrichir. Mais combien ya basali na Nzambe oyo bazalaki na bambongo ebele lelo bakufa bambongo wana mpe sala nini etikala? Prophète moko Joshua yazalaki pena na baprophétie mystérieuse oyo ezolakisa na se ya mbeto ya moto. Mbongo bavion banini lelo esala nini etikala. Ngonga oyo eza koensegne bato kozonga ya Yesu Kristo. Ngonga oyo eza koensegne bato koya ya Yesu Kristo. Ngonga oyo eza te ya koensegne bato okozwa libana okovoyage okokoma na mbongo maladi wana ekosila. Oui, eza matapisi yango te moto ekota motolola. Matapisi ekokota motolola te. Eloko ekota motolola eza kotambola na vie ya sanctification ya koboya masumu ya kokabwana na masumu. Alléluia. Tubeteli Yesu Kristo. Matthieu chapitre 5 verset 8.
Matthieu 5, verset 8. Tokandi na mokanda na Matthieu 5, verset 8. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Esengo na moto oyo azali na motema pembe po te yenda kosala nini akomona Nzambe. Simba moleka za pembe loba motema na yo ebombaka nini. Eske motema no esekoma pembe koyina batotika kotonga batotika mibali ya kaloka bwana na bango koyibotika makanisi ya mabotika masangotika Nzamba lobi esengo na moto oyo azali na motema pembe motema peto yenda komona Nzambe. Soki motema ngo eza peto atana lokufi te Yesu akoya kokota kati ya motema na yo yaza lumière du monde molili nyonso ekangami ekozala nini ekokima molili ekoki kozala malade soki Yesu akoti kati na yo molili ya malade ekokima molili ekozala seliba soki Yesu akoti kati na yo molili ya seliba ekokima molili ekozala menopause soki Yesu akoti kati na yo molili ya menopause ekokima molili ekozala boprofete soki Yesu akoti kati na yo molili ya boprofete ekokima molili ekozala blocage soki Yesu akoti kati na yo molili ya blocage ekosala nini ekokima. Tokomona Yesu Kristo kaka tango toza na mokili awa soko se repartir Yesu aza lumière du monde lokola motema betikali pembe akokota na motema na yo okoluka eloko na makasi te okoluka mbongo te mbongo ekoluka yo okoluka libala te libala ekoluka yo okoluka mosala te mosala ekoluka yo soko yebeza yo ndelotelemo ganja mene notorite ndenge zoloba mene kokisa mabongo. Alleluya, alleluya, alleluya. Esengo na moto oyo aza na motema peto ya kobona nanu Nzambe. Yonde mwina na ngai nzela oyo nabilaka nakokende lisusu wate yonde maloba ya koma etamolinanga na sela kabolo etamamina yokolo yonde
Mojemana Madonna Nesemo Mojemana Watera Kina Rosalino Soponanga. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Esemwezakati na biso po bakombo na biso ekomami na bokonzi na Nzambe. Alleluya. Soki Yesu akoti kati na yo, yeba ke kombo na yo ekomami na bokonzi na likolo. Topete nyonso nyonso maboko. Ngonga oyo epesameli biso ya kuensenye bana na Nzambe kozoka na Yesu Kristo. Alleluya. Alleluya. Nani mokonzi? Nani mobikisi? Tobeteli lisusu maboko makasi. Marc chapitre 1 verset 15. Marc chapitre 1 verset 15. Marc chapitre 1 verset 15. Le temps est accompli. Tous les awana telema, au telema la vérité toqué. Le temps est accompli. Nzambe aza koloba na biso pete Yesu Kristo yenda za Nzambe alobi ngonga ezezali nini ekokisami lelo lokola toyawa tika ete ngonga na Nzambe ekokisama kati na biso tika ete ekokisama kati na mabota na biso. Alleluya. Et le royaume de Dieu est proche. Bokonzi na Nzambe esi ekomi pembeni. Toke. Répondez-vous. Babengola bitema. Alleluya. Et croyez à la bonne nouvelle. Bandimela kaka liloba na Nzambe. Tokoki kondimela prophétie te. Tokoki kondimela mafuta te. Tokoki kondimela mungwa te. Tokoki kondimela moto moko ta mokili. Biso lelo tondimeli kaka liloba na Nzambe. Pote liloba na Nzambe yango nde eza bomoi. Liloba na Nzambe yango nde eza lobiko. Liloba na Nzambe yango nde epesaka solution. Tika liloba na Nzambe na ntongo ya lelo epesa bomoi. Leloko nyonso ekufa na libota na yo. Leloko nyonso ekufa na bomoi na yo. Liloba na Nzambe epesa bomoi na sante na yo, na bozwi na yo. Liloba na Nzambe epesa bomoi na baproje na yo. Soko oyebeza yo molopelemo vangabele l'autorité. Bongo amen. Ekokisama bongo. Alleluya. Alleluya. Yesu atelemi alobi ngonga esili ekokisami. Bokonzi na Nzambe esi ekomi pembeni. Bobongo na mitema na bino. Bien-aimé, okoki kozala frère, sœur, évangéliste, ka oyo kende partout. Kende koteya liloba na Nzambe, meme na bus, meme na babalabala, meme na bawenze, loba na bato, koya na Yesu Kristo ekomi pembeni. Bobongola mitema. Alleluya. Alleluya. Yebisa na bango ata kutu Yesu azoki lelo te yeba liwa te ezali grâce na biso eza kaka tangu toza na bomoi. Soko kufi apres liwa ngolu ezalaka te. Alleluya. Bao bakufi lelo bazwi ngolu ya koyamba Yesu te. Esika na bango ekozala wapi? Pete ngolu na biso eza kaka Yesu. Passeport oyo ezozongisa biso na retour ya bokonzi na Nzambe eza kaka nani? Yesu. Alleluya. Alleluya. Kaka Yesu.
Yesu, kaka Yesu, kaka Yesu, kaka Yesu. Alléluia. Mosusu azali te, Nzambe mosusu azali te, kaka nani? Yesu Kristo. Moninga bolingo yasopaki makila na ye, ponga na yo tozwa bomoi. Asopaki makila na ye, po bolimbisi ya masumu na nga na yo. Asopaki makila na ye, yango nde pesinga na yo passeport ya kokota bokonzi na Nzambe. Tokotuni Yesu Kristo maboko, tokotuni Yesu Kristo maboko, tokotuni maboko makasi, tokela ye maboko. Alléluia, alléluia, amen. Marc chapitre 16 verset 15. Pour ceux qui s'y ont, bien aimé, ngongesiye koki, bokonzi na Nzambe siye, tobongola mitema na biso, nyonso mokili ekoleka, kasi liloba na Nzambe ekoleka te, tozanga lola te, pona eloko moko ya mokili, ezangisa yo lola te, pona bisengo ya mokili, kozanga lola te. Marc 16:15. Puis il leur dit, allez partout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toutes les créations. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croit pas sera condamné. Voici le miracle. Qui accompagneront. Ceux qui auront cru à mon nom, ils chasseront ils parleront de nouvelles langues. Ils saisiront des serpents. S'ils boiront quelques breuvages mortels, ils ne verront point du mal. Alléluia. Alléluia. Yesu alobi bokende mokili mokili, bokende kosakola sango malamu na bato nyonso na mokili, baoyo bakondima bakobika, baoyo bakoboya bakozwa etumbu. Boyoka miracle na kosala libino oyo okondimela Yesu Kristo, okosimba banyoka na maboko, ekotika na koswa bino te, okomela bapoison, okokufa te, okotia bamaladi maboko na kombo na Yesu Kristo. Bakosila na kosala nini? Kobika. Lokolo Nyatiao atotikaki maladi na ndako na yo, atotikaki probleme na libota na yo, yeba kozonga ozokuta lobiko na ndeko na yo, ozokuta lobiko na bandeko na yo, oyawa lokola Elia libota na yo, oyawa lokola Estera libota na yo, oyawa lokola Jedea libota na yo. Liloba na Nzambe ekompanye yo, liloba na Nzambe ekompanye yo, liloba na Nzambe ekompanye yo. Prière tokosala lelo, ata kindoki ezalaki na libota na yo, kindoki ezolongwa. Prière tokosala lelo, ata bakumbe eloko moko na suki ya fami na yo, eloko wana ezozika. Prière tokosala lelo,
ata batia bamire na nzela na yo bamire wana ezokwea sokole bezali ndolokele loganya mene l'autorité ndenge ozoloba mene kokisa maboko onobe tolema likolo Yesu ndekola boni olinginga mungo okufela kinga talisinga nzela yemba aleluya analigikolo Yesu aleluya Merci.
na liloba oyo apesi biso lelo etelemisi biso ntango nyonso tokanisaka bokonzi na ye, ntango nyonso totambola na kobanga ye, bongo tokozala balongi kobanda awa na se kino na lola. Pesa Nzambe merci. Alleluya. Oza mosanto na basanto. Oza moyenge beni na bayenge beni. Oza Nzambe okotikala Nzambe. Oza Nzambe oyo akokani na moto te. Nani yango aza lokola yo, nani yango akokani na yo. Moko te aza lokola yo, moko te akokani na yo. Nguya moko te ekomi pembeni ya talo na yo. Oza Nzambe okotikala Nzambe. Papa malamu, papa na bolingo. Nzambe oyo apesaka pema, opesaka pema moyo. Topesi yo merci na liloba na yo, opesi biso na tongo lelo. Pwete liloba na yo yango ne bomoi. Pwete liloba na yo yango ne lobuko. Pwete liloba na yo yango ne nzela ya bomoi na biso. Pwete liloba na yo yango ne lobuko na biso. Yango topesi yo merci papa malamu. Yango tokumisi kombono mokonzi na kokamwa na kombo na Yesu Kristo, mokonzi pe mokisi na biso. Pwede kende kosenga lole pongwama. Makila na Yesu Kristo esopana elongola masumu nyonso oyo tosala panda tokotama na kokola na biso oyo nyonso eza lisumu evandaka na motema na biso. Makila na Yesu Kristo esokola yango elongola masumu nyonso meme bakoko na biso basalaki, baboti na biso basalaki. Makila na Yesu Kristo elongola masumu wana. Alo tosengi makila na yo, tosengi makila na yo, makila na yo oyo elongolaka masumu, makila na yo oyo epetolaka, makila na yo oyo esukola bomoi na ngai, makila na yo oyo esukola bomoi ya bana na ngai, makila na yo oyo esukola libota na ngai, makila na yo oyo esukola eglise ya la bonne nouvelle, makila na yo oyo esukola bandimi nyonso ya la bonne nouvelle de Jésus Christ, makila na yo nyonso oyo epetolaka, oyo esukolaka, epetola biso, esukola biso, elongola masumu na biso. Topeleli makila na yo, tosengi makila na yo na kati ya bomoi na biso, tosengi makila na yo na kati ya libota na biso. Topeleli makila na yo Yesu, tosengi makila na yo elonga, makila na yo lobiko na kombo na Yesu Kristo. Alleluya. Kende kosenga makila na Yesu Kristo. Esopana na libota na yo, esopana na bomoi na yo, esopana na eglise na Nzambe. Makila na Yesu Kristo etia séparation na bandoki nyonso mabota tobala, na bandoki nyonso mabota tobotami na bango, na bandoki nyonso bakartier ya bamonda ténèbre oyo bakoluka biso bamona biso te, bamona séparation. Makila na Yesu. Alleluya. Tosengi séparation ya makila na yo, tosengi séparation ya makila na yo, makila na yo Kristo ebanda kosepare biso, ebanda kosepare biso, ebanda kosepare biso. Tosengi séparation ya makila na yo, tosengi séparation ya makila na yo, tosengi séparation ya makila na yo. Makila na yo séparé biso, makila na yo séparé biso, et séparé biso na kufa, et séparé biso na malade, et séparé biso na bitumba nyonso ya bolimi, et séparé biso na bandoki ya famille, et séparé biso. Topeleli makila na yo ezalelonga na biso mpona koséparé biso na kombo na Yesu Kristo. Makila na yo na nguya elekala koséparé
séparer biso, elekala koséparer bana na biso, elekala koséparer mabota na biso, na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Bien-aimé, kende kosenga na Nzambe akitisa marto na ye ya justice. Ebanda kokuka baprison nyonso ya bandoki ya mabota na biso. Prison nini bakanga sante na yo, prison nini bakanga bozwi na yo, prison nini bakanga libala na yo, prison nini bakanga musala na yo, prison nini bakanga mabota na yo, prison nini oyo bakanga mayele ya bana na yo, prison nini bakanga commerce na yo, eloko na yo nyonso oyo ekangama na baprison ya ténèbre, marto na Nzambe elekala kokuka baprison wana. Alleluia. Na kombo na Yesu, nasongi marto na yo ya justice, marto na yo ya justice Nzambe ebanda kokuka oyo nyonso eza prison ya bandoki ya libota na nga, oyo bakanga bana na nga, oyo bakanga bana bandeko na nga, oyo bakanga bandeko na nga, oyo bakanga bomoi na nga, oyo bakanga libota na nga, oyo bakanga baboti na nga, oyo bakanga eglise no ya na bon nouvelle, marto na yo ya justice ebanda kokuka baprison wana, ebanda kokweyisa baprison wana, ebanda kokuka baprison wana. Na kombo na Yesu baprison bandoki ezokukana, na kombo na Yesu baprison ya ténèbre ezokukana, na kombo na Yesu baprison misala mabe ezokweya, na kombo na Yesu Kristo ebandi kokweya, ebandi kokweya, ezokukana, ezokweya, ezokukana, ezokweya, baprison bandoki ezokweya, ebandi kokweya, ezokukana, ezokweya, ezokukana, ezokweya, baprison bandoki ya libota ezokweya, na mabota popale ezokweya, baprison penaliste ezokweya, na kombo na Yesu Kristo. Olobe bana Israeli bakota na Jericho babunda te, Jericho ekukana, marto na Nzambe ekoma bato nyonso ya Jericho. Kende koyebisa Nzambe ndoki nyonso atekaka vi na biso, ndoki nyonso asombaka biso, ndoki nyonso akabaka biso, toyeba ye te, biso tozobunda te. Yesu Kristo yo tozokitisa martolo ya justice, ebanda kobeta bango, ebanda kofina bango, ebanda kokoma bango, bango bakokofese bakita, bango bakokofese bakufa, tout ozobondela, ozobondela, plusieurs secondes, marteau ya justice ya Nzambe, marteau ya justice ya Nzambe. Marteau ya justice ya Nzambe ebanda kobeta, ebanda kobeta, ebanda kobeta, ezobeta, ezobuka, ezobeta, ezobuka, ebandi kobeta, ebandi kobuka, ebandi kobeta, ebandi kobuka, ebandi kobeta, ndoki nyonso oyo azoluka kufa na suka na mbula oyo, na bana na nga, na bana bandeko na nga, na mobali na nga, na mwasi na nga, na baboti na nga, na bandeko na nga, marto ya justice ebota ye, eboma ye. Ozobunda te, Yesu Kristo lozobunda, martolo ya justice ezobeta bango, ezobeta bango, na kombo na Yesu. Oyote kama boko likulu. Jésus Christ. Bilamba nyonso oyo ya monda bolili Elatisa biso. Bilamba échec. Bilamba ya condamnation. Bilamba ya malade.
nzela na midi ya lelo na kombo na Yesu Kristo elamba nyonso monda bolimi na longoli yango na bomoi na nga na longoli yango na libota na nga na longoli yango na mobali na nga na longoli yango na mwasi na nga na longoli yango na bana bandeko na nga na longoli yango na bana na nga na longoli yango l'eglise na Nzambe na kombo na Yesu na bomoi na nga na libota na nga tokolataka te bilamba nyonso oyo ememaka pasi oyo ememaka eshete na vi na biso ekolatamaka lisusu te tozotumba yango tozozikisa yango na kombo na Yesu Kristo banda kotumba bilamba eshete elamba ememelaka eshete tozotumba yango elamba ememaka pusu tozotumba yango elamba ememaka malade tozotumba yango elamba ememaka boprofete tozikisa yango elamba ememaka bokauti tozotumba yango ta yango moto ta yango moto banda kobakela yango moto banda kotango moto ozopelisa yango moto ozozikisa yango na moto bilamba nyonso ya litumbaki na yo ozotumba yango lelo ozotumba yango lelo ozozikisa yango lelo na kombo na Yesu na kombo na Yesu omobe maboko likolo Jésus-Christ ndoki nyonso oyo akoti likelemba na suka na mbula oyo mpona koluka mutu moko na libota na nga akufa na kombo na Yesu Kristo na bomoi na nga na libota na nga tokokufa te tokokota 2026 ndoki nyonso oyo atelemisi kufa nayeba ye te nazobwakela ye moto azwa malade ya liboma akoma liboma na kombo na Yesu Kristo envoye banda kotumba moto ozobondela ozotumba moto obandi kopela obandi kotumba obandi kozikisa moto ebanda kotumba motu nyonso oyo atelimisi kufa atumba bala moto azwa malade liboma soki akopesabika soki akopeseka kufa na kombo na Yesu omobe samba moko likolo Jésus-Christ ndoki nyonso chaque butu asalelaka nga makita asalelaka libota na nga makita pofi na biso ezala ya pasi pofi na biso ezala ya kolela soki basalaki makita wana ezalaki lobi na midi ya lelo na kombo na Yesu Kristo nazobwakela bango moto bakoma paralize bazwa malade ya paralize na kombo na Yesu Kristo envoye banda kotinda moto ozobondela moto azambe ozopela ozotumba moto tinda moto nani atelemisaka bitumba nani asokaka yo soki nani asalelaka yo makita ayamba
na moto, ayamba moto, azuka na moto, azuka na moto, apela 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 na moto, sikoyo banda kopikola eloko nyonso bakunda na lopango na yo, na ndako na yo, na suksa fami na yo, na bana na yo, na sante na yo, puisque soko ozomona likambo moko na bongo yo ezosimba te quelque part eza na eloko moko bakundela yo banda kopikola yango na kombo na Yesu Kristo. Banda kopikola, banda kopikola, ozo pikola, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, ozo pikola, pikola, na kombo na Yesu, obandiko pikola, nyonso ezopikwana, binzoto ezopikwana, maladi ezopikwana, baprobleme ezopikwana, bitumba ezopikwana, bapauvreté ezopikwana, bamari beli bazopikwana, bafami beli bazopikwana, pikola, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, yozo pikola, eloko nyonso, oyo balona na vi na yo, oyo balona na bongo na yo, ozo pikola yango, banda kopikola, ozo pikola, banda kopikola, opikoli nyonso ya molili, nzete nyonso balonela yo, yebaki po misisa nango ebota te kotiango moto, po nguma nango ya mabe oyo ememaka kufa, maladi, kokauki, baprobleme ezika banda siko kotiango moto na kombo na Yesu Kristo. Bondela ozotango moto, ebandiko zika, ebandiko tumbana, yozo tumba yango, yozo zikika yango, yozo tumba yango, yozo zika yango, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Olode kende koyebisa na Nzambe oyaki yo moko, oyoki liloba na ye, osengi epai na ye, atraite baka difficile na yo, asali yo makambo mokamwa mpe ya minene oyo mokili koke kosalela ye te, okomi ozonga yo moko te, ozonga na molimo mosantu ekita na arme celeste na kati ya bomoi na yo, kokoma na ndako na yo, molimo mosantu ezala kompanye na arme celeste ekota mpe na ndako na yo. Nzambe alola na pesi yo merci, toyoki liloba na yo evandi na motema na biso ya moke tosengi epai na yo, osili koyoka mpe tokokisa yango ya mingi oyo etikali, ozobakisela biso ya koleka, po te yozali mosantu, po te yozali mopeto na bapeto nyonso, po ozali Nzambe oyo kotikala Nzambe, yozali Nzambe oyo kobwalaka te, yango topesi yo merci, yango tokumisi kombo na yo, mosantu na Isalele.
mon pote na bapoto, moyenga beni na bayenge beni, Yesu Kristo zali nzambe, toyaki biso moko, tozonga biso momote, tozonga na yo na bomoi na biso, lokola mokonzi mpe mobikisi, na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Simba action de grâce na yo, simba offrande na yo, yaka kokabela nzambe na action de grâce, na offrande, telema yaka kokabela nzambe na action de grâce na yo, na offrande na yo, yaka kopesa na nzambe. Action de grâce eza kopesa nzambe merci na makambo oyo aleki na kosalela yo, yaka kokabela nzambe, pesa ye action de grâce. Oh, yembela ye na Yesu. Alleluia, kolo Yesu, alleluia. Alleluia, kolo Yesu, alleluia. Alleluia, kolo Yesu, alleluia. Yembela ye na Yesu. Alleluia, kolo Yesu, alleluia. Alleluia, kolo Yesu, alleluia. Moto moko abikisami pepa, moto moko Yesu achante bina ye pepa. Alléluia. Yesu aza malamu. Tutobesami na sembo na ntongo ya lelo, kaka po topambwami te, kaka po tobikisami na baprobleme na biso te, kasi esengo na biso ezali mpo bakombo na biso ekumbami na bokonzi na Nzambe. Alléluia. Toza na construction, eza na nzamba na nzambe pele bandimaki, misusu bapesi, misusu mpe nano bapesi te, misusu bandimaki na fin du mois, oyo bandimaki à fin du mois, milengela po tobanda mosala na nzambe. Amen. Alléluia. Nani mokonzi, nani mobikisi, prière na biso ekomi na suka, ba oyo baye lelo bakotikala, ba oyo mpe baza na problème bakotikala. Amen. Merci mama, nzambe apambola yo. Amen. Merci. Alléluia. Bongo nani akopesa nzambe carburant, tomonakaki nzambe carburant semaine wana nano pesi te, soki ozali oye kopesa, olingi mpe kopesa nzambe carburant eservir biso mokolo ya mercredi na vendredi na dimanche ntango tokoya, soki ozali yaka. Eza mpe na bandeko ebele bandimaki carburant me bapesi te, soki ozali yaka kopesa, nzambe akotika yo ta kopambola yo. Telema yaka tokomi na suka, ngonga na biso esi ebelemi, telema yaka frère, nzambe apambola yo, nzambe asalelo bolamu. Merci. Baoyo basalelaka nzambe bazoya, maboko ekauka te, bolamu ya nzambe elanda yo, nzambe abundela yo, ndenge ozosalela ye, ndenge nzambe pa kontinue kosalela yo, nzambe abundela yo,
ndenge ozosalela ye akontinue mpe kosalela yo. Tosomba carburant ya ti dimanche esika ozali yaka kopesa nzambe carburant oza touche na motema ata lelo eza te na kati ya semaine okopesa telema yaka na carburant. Nzamba mona yo, nzamba mona yo, nzamba loba liloba moko mpona yo. Amen. Programme na biso ezali mercredi toza awa 16h30, vendredi 16h30, bongo dimanche 9h30. Mbule ebeta te soki atekati 11h yaka kosambela. Amen. À part 12h wana pesa nzambe merci ata na ndako na yo. Amen. Mais soki etikali ata 1h du temps yaka tokumisa nzambe. Amen. Tokumbele tona biso na se tobandaki na yo nzambe nanga, tosukisi na yo nzambe nanga. Alleluia. Bandaki na yo nzambe nanga, tosukisi na yo nzambe nanga. Alleluia. Nzambe nanga, tosukisi na yo nzambe nanga. Tubengi papa na biso James aya kokanga koyangana ya tongo ya lelo. Zambe moja isi ya likolo na se mobateli malamu. Papa obandaki na biso na kimia mpe nyonso eleki na kimia. Totiki bozoni na biso kati na maboko na yo. Tika ete semeni oyo liloba oyo toyoki ya motuya esala kokama kati na biso. Ozala mobateli mpe mosungi na biso. Totelemi nyonso mabe ya satana. Tobelisi yango tozongisi yango na bisika bikauki. Kolo bakende na biso batela mabota na biso tosengi moke ingeze pano na kondima na kombo na Yesu Masiya oyo eleki bakombo nyonso. Amen. Pepa oye lelo tikali oza na problème tosolo tikali nzampanona nzambe na bolingo oyo asala likolo mpe na se apesaka mpe pema apesaka bomoi apambola yo.